Ma Mission TV, le miroir du monde. Voilà, Bandeko Balandi, il y a émission Tokundolango, émission Yago Solo, à la République démocratique du Congo. Vous allez mettre na Kinshasa na radio, télé puissance, peut na CCTV, peut vous allez na chaîne YouTube Ndeko Flavien. Lelo, émission Zali Kotalisa, suite, il y a programme, il y a mon amboka Franck Diongo Chamba. Tout à fait, Kibino, depuis Abimaki, Ndenga Salaki, caravane autorisée, Mokolo Kenaka, Abimaka na Boloko Samedi, Otaï Koleka, Kenaki na résidence, il y a feu Etienne Sekedi. Mais autrefois là, à Salaki wa Kenelaki, Salaki pour nous signer, peut rendre hommage na Oyazali Lokola mentor, na Epo Azali vrai disciple, il y a Etienne Sekedi, feu Etienne Sekedi, mais Mokolo na Salaki en côté. Voilà pourquoi, na Kati, il y a émission de Bisso et le Lobo Kozwa, na détail nyonso, descente, il y a mon amboka Franck Diongo, ndenga la Kaki Mokolo wana que, après matin, 2 jours, 3 jours, à Kopita, pour la commune, pour rendre hommage à la combattant sur la démocratie, pendant Bitumba, Zalaki Komene, en décembre 2016, Zalaki Mikolo, Zalaki Kotel et la 3e mandat du chef de l'État Joseph Kabila Kabange. Lelo, d'abord, Nazo Laksabino, Ndenga Franck Diongo, à Kitaki, na 10e rue, na résidence privée, il y a feu Etienne Tshisekedi Wamulumba, pour rendre hommage. Badeka et Belete, bon dans nos commentaires. Général. Bon, Sécurité à disposition. Sonaye awa pona kukumisa oyo atangisinga politique ya mboka pe kobondela mboka feu papa Etienne Tshisekedi nandimaki te ke réellement akufi ntango na ye awa nde na réaliser ka akufi oyebi ntango nakoki akufi naza na prison nabengi président Félix ayoki nazolia na prison Félix alobi tika kolela oza yo moko Félix m'a consolé plus que ngana conseil mon tapé de papa nae tika kolela oza yo moko na prison. C'est moi qui l'avais appelé, mais il a pris beaucoup plus de minutes. Abina ibi passe na oza yo moko. Sois fort. Ça c'est le président Félix, l'actuel chef de l'État. A consolé ngawana. Donc awa tango na bimi na prison na kokaki kokoma na bureau na ngate na kokaki kokoma na ndako na ngate pona kotalisa liboso bolingo naza nango et papa Etienne po aza maître na ngai père ya démocratie atangisi biso bolingo ya mboka pona kotalisa pe attachement na ngai na combat ya libération ya mboka ya dignité ya mboka ya peuple congolais. Boyebi papa Etienne nazaki po na ye partenaire politique te nazaki po na ye mwana oyo aboti akolisi
même Moussa na kosa na parlement atangisa mingi comment un député qui koloba atangisa mingi comment même sur le plan parlementaire basa ka amendement ya parlement ndenge nini makambe bela politique atangisa yango tango na lobaka disciple Tshisekedi peut-être on a zoa non c'est pas un Congolais a eu ça. Si j'ai rencontré plus de quel chef d'État nganaye na mukili en fonction ya monde naye awa on a website papa parce que tous les Africains en Afrique balobako bakufi bakufate olobi bazoyoka na ndenge na biso ba africain yango nde fuko yebake pona ko rappeler bino soko mona zolela nazokanisa bitumba bundeli mboka na kopesa ndakisa pona ko témoigner bolingo na ye tozaka en Afrique du Sud na des années 2002-2003 tango tokene ba négociation à Sand City. Il fallait tout bunda pour la unité à Mboka. Il fallait tout qu'on a chef d'État et belé. Il fallait tout qu'on a chef d'État où il y a Afrique de l'Est. Il fallait tous aux avions bah autant opérer Miss Boya qui a voyagé. Pour médecin là il ko voyager té. Alors biso na kokufa pour na koluka Congo na kufa. Qui peut faire ça? Si on a beaucoup pour le Congo, tout kufa, na kufa. Et dans ces voyages-là, c'est le seul voyage. Tant que nous avons un chef d'État, on a voyagé avec un médecin et ma maman. C'est pour vous dire que même malade, papa était prêt à mourir pour le Congo. Je ne sais pas si un Congolais comme ça. Si on a banni Web Sabino Awa, ils ont passé. Je ne peux pas réaliser qu'il pouvait mourir. Je ne réalise pas. Si on est dans Ndimi qui est vraiment à Kofi. Je sais que Frank Dong Bakangi, papa n'a maman n'est pas là. J'étais déjà en prison. Tanga moni bango, azaki na souci makasi, pasi makasi na motema. Photographe, yaka, ozanga photo na papa Frank Dong na maman Frank Dong. Cette photo-là, vous l'aurez. Pour papa, donc ils ont le coup là, ils ont comment les sauter. Cette photo-là, j'ordonne à ma famille de vous donner cette photo-là. À la demande de papa Étienne, ça témoignait l'amour qu'il avait pour son disciple. Ils ont témoigné Bolingo, Azakinango. A Bengipe Maman Marthe. Il y a qu'à papa Frank John, maman Frank John, on est baillé à Tindi Bagage, quand le bagage de Azaki a baillé Biango. Donc, Nazali pour papa Tshisekedi, un partenaire politique était pour moi, je suis son fils. Il m'a pris pour fils. Nayaki Mukoloya, on a outa qui na prison. On a remercié les combattants nyonso, au bayamba qui a des sengo. Le coup la popé singa photo awa bango pe bayelanga photo avant na koma. Bien que bazaki na mobulo, bien que bazaki na kanda. Batosa Kingai. Na remercié ba force à progrès, ba jeune, ba la ligue de la jeunesse de l'UDPS, puis ba combattant nyonso au Batosa Kinga Juana. Awa pe na remercié ba garde au bazalaki depuis papa Itchatanga zalaki en vie. Na moni bilongi na bango. Batikali pe loyauté bien que papa zali sauté. Je crois que biso Batosa Kinga papa, nous avons l'obligation de reconnaître les combattants oyo na avenir na bango. Biso ba disciple à Tshisekedi, toza na Tshisekediste, donc toza na devoir ya koyeba valeur na bango pe ko reconnaître combat na bango. Ata organisation o nyoso bango bato azo organiser awa ou batika na résidence de organiser honneur nyoso o yo organiser manifestation o ya monene. Merci. Non, moi c'est Avancez les boss, avancez les boss, avancez les boss. Où sommes que Avancez, papa, avancez. Tu dois avancer, moi là-dessus. Avancez, Voilà, toujours la résidence information. Oh, les gens allaient pour CPI, ça dit sauter.
et que ça peut être corporation sur les journalistes, ils allaient agression, il y a journaliste indépendant de Flavien Roussaki, na siège même, il y a na résidence, il y a feu Etienne Tshisekedi et pas il y a la force du progrès, il y a eu des pèses, agressé gravement de Flavien, beaucoup de monde a bilili na la Sabino, le lengue kani chemise et pas donc ni tété présence il y a bagarre rapproché, il y a mon amboka Franck Diongo, mais les boyoki qui makambo mususu ya mabe et comme Méline de Flavien Roussaki, oya kosala mosala na il y a qui journaliste force du progrès bakanisi été yé azalaka parti pris donc ya azalaka ngambo la muka selon bango ndenge bazali ko lo baba lo non ya za mutu na bango te aza mutu la muka akokoma na siège te pendant que toyebi que idéologiquement bandeko Flavien ba mona boka Franck Diongo bazali na mentor na bango idole na bango zalaka Etienne Tshisekedi wa Mulumba, raison pour laquelle accompagna qui mon amboka Franck Diongo donc Deko Flavien accompagna qui mon amboka Franck Diongo na résidence privée il y a feu Etienne Tshisekedi denge Franck Diongo qui n'a pas pour rendre hommage na ba disciples nyonso ba cadre nyonso surtout il y a parti mais il y a mabe ezali que ba force du progrès ba attaquer Deko Flavien ba agresser na zo bisabino makasi ni tété présence il y a garde rapproché, il y a mon amboka Franck Diongo Beleboyo qui est de Flavien, azata na hôpital ou bien à la morgue. Mais ezali le retour se pelate, beaucoup avant tout ça là commentaire et belé ezalité parce que beaucoup monde vient beaucoup na bilili le lengue bazali ko agresser, des baï ko sauver des justesses et pas il y a garde rapproché, il y a mon amboka Franck Diongo ndeza abimaki vie sauf mais chemise et pas cela qui a changé qui na bilamba donc ezali comportement to se pelate a vimbi ne longi ezali quand même moins bien par rapport à réconciliation feu Tshisekedi azali koloba pe Félix Antoine Chilombo yepe akobeta c'était la réconciliation kolimbisana soki to ngito banda kolanda ko régler ba compte na moko et ko sala bien té to bien que non ba journaliste ba sala comme ça na bango ndenge ezali ko kende pe côté ba ko benga bango les leçons que comique ba comment pour adresser ba journaliste par rapport à ba kan na bango to ba prise de position na bango pendant que Tshisekedi azali qui perd la démocratie azali qui mutu pour la bato nyonso pour la ba image sans commentaire après tout on va tout continuer. Kolanda agression de Flavien tango bakendaki na résidence il y a fait
Etienne Tshisekedi ko rendre hommage bazalaki accompagné na mwana mboka Frank Diongo ezali comportement oyo plus d'un bazali ko sepela te sikoyo kolonga wana boyeba ke délégation ya héros vivant mwana mboka Frank Diongo bakitaki pe na résidence privée ya Rossi Chimanga moko pe ya baye bakufaki toujours na ndenge bazalaki ko beta c'était pour na kotelemela la troisième mandat il y a Joseph Kabila Kabange na 2016 bokota la bino moko le lenge kani mwana mboka Frank Diongo akitaki wana ndenge akomaki na ndako na ye abandi na bana na ye bazosolola toujours na délégation mobimba ya MLP pe bokozwa lisusu kolongo wana mwana mboka Frank Diongo akendaki pe kotala Benjamin moko pe ya baye babundelaki pe toujours lutte wana ya koobtenir alternance démocratique na République démocratique du Congo kolongo wana lokola alobaki bien qu'à rendre hommage plutôt à rendre visite à d'anciens collègues na ye ya prison voilà pourquoi mwana mboka Frank Diongo kolonga tande ko Benjamin mwana mboka Frank Diongo akendaki tina hôpital pour assister ndeko Jomi Dongala oyo pe arrêté ya kobima na ye sous condition ezalaki déjà signé mokolo ya mercredi oyo pa ya ministre Alexis Tambwe Mwamba ozali kotala mambi matali justice mwana mboka Frank Diongo ayi bien que non collègue na ye ex collègue na ye ya prison ya makala azali kobela voilà pourquoi akitaki na hôpital esika azali interné po azali kobela arandaki ye visite bien que akobima lelo sous condition oyo arrêté ya ministre azali kotalisa asukisaki pe sikoyo epai ya Thérèse Kapangala jeune fille wana pe akufaka toujours tango bakotelemelaka combat ya alternance Thérèse Kapangala jeune servante moko oyo akufaka pa azwaka lisasi boyebi bien tango bakobundelaka tango bamarche ya CLC comité laïque congolais boyebi bino moko ndenge masolongo elaki raison pour laquelle mwana mboka Frank Diongo akitaki wana mpona ko rendre visite pe na famille na ye mais asukisaki na résidence na ye azosala commentaire ebele te nazotikala bino baimage wana bolanda après tozonga to clôturer Michel Otemia, vous avez tout super. C'est ça, ça va. Allô, banane. Maman Rossi. Nakimaki na moloko samedi. Lelo ezali mercredi. Nakaki monene tozwa et pour perdre combattant monene Roxy na papa mbala moko le message na liboso ezali ya encourager kozala makasi ya mibale ezali pour reconnaître Roxy lokola martyr mpona libération ya mboka monde biso toza obligé tulifuma parti na libération ya mboka lokola Che balobaki ngo nakufi na bitumba wana révolution ekozookipe na famille na ngai puis Roxy alobaki epe prekani
Papa nasepeli komona bino na yambi bino na kombo na Yesu nasepeli mingi komona bino na papa na biso azalaki na prison asai pas même une semaine akaniseli biso pona koya kotala biso kokabola mawana biso nasepeli pe pona président na biso Tshisekedi Chilombo apesi bango nzela baya kotala biso Zambe apambola bino Zambe amona bino Zambe akokisela bino baposa na bino azala na bino elongo butumo itongo pokwa na bondeli bango na komona esprit sombix pe mo bateli amen. Yo, vas-y, moi, ça me va la boîte. Pardon, biso do continuer nango c'est la libération yango. Touti tourné à Mounene, boyebi ete uta bakangaki mwana mboka Frank Diongo na prison centrale à Makala, to bien république à Makala. Frank Diongo azwaki luka mutu te et tout au long emprisonnement na ye to salaka ba marche na ba chrétien na bani pour na ko revendiquer toujours liberté, zaki mobiliser pour na ko remplir quand même sorti wana pour na ko s'incliner devant ba we na biso bande ko na so to binga ba combattre à liberté ba héros. Oui, merci beaucoup, il est journaliste. De ce Pelmingi, puisque à tout moment, nous allons nous parmi les combattants au Bazobunda pour un changement, pour les Akati Amboka. Touti, et pas pour un Bengaka Kokonabiso, et Tiens Tshisekedi, les grands combattants, honorable Frank Diongo,
l'homme qui a sacrifié sa vie, sa jeunesse pour l'intérêt du peuple congolais. Tant mon papa Etienne Akoufaki, Franck Diongo azalaki na prison au Kabila Kangaki, dans le Cambodge Tinati au Akosela Kaimaka. Tout le monde papa Etienne Tshisekedi, tout commis et pas mon quoi va combattre au Azalaki responsable du collectif 2016. Aussi Mukendi, tout ça les tourner mon pour n'avoir reçu qui s'atti et pas un découvert. Tous qui obligés de quitter sur le terrain. Naïmo Roman Namboka, Franck Diongo pon atala, bae bakufa pon Namboka, bango batali, baero, payé moko héros vivant Zaiki Longo, a sali le tour à Ville Kinshasa, pendant otala baliwa, yaba ndeko wana ndenge nini et les car babeteli bango masolo okati ya mabota na bango. Touti, tozala ki na honorable Franck Diongo. Au moment que l'honorable Franck Diongo, le prisonnier politique de M. Kabila, Banda Akangamaki, 2 ans et 3 mois, à Otaïna prison Makala, kasi on a qui pendant ordonnance Salamaki, la grâce présidentielle à Bimaki, alors tellement que le peuple congolais, ils ont posta na yemingi, yango moni été, na bolingo na yepeza kana pona mboka, et senga kete lelo, akende kotala. Bana to famille oyo bazwa passe na motema na pona alternance salami na mboka na biso ozo makina ota la famille ya Rossi anota la famille ya Thérèse Kapangala pe anota la famille ya Benjamin omoni que na bolingo oyo yazalaka na ngo en tant que homme du peuple en tant que moto ya sala été lelo ba alternance ça na mboka na ba combat politique na ye. Voilà aussi pour la ezalaki tournée journalière ya mwana mboka Franck Diongo mokolo ya mercredi oyo epai wapi atangolaki bisika na bisika bolandi bien na résidence privée. D'abord ya mentor na ye idole na ye Etienne Tshisekedi bolandi pe agression ya journaliste Ndeko Flavien toujours na résidence ya feu Etienne Tshisekedi kolongo wana pe bolandi pe lolenge Ndeko Franck Diongo continuer qui toujours périple na ye pa ya Rossi Chimanga et pa ya Benjamin et pa ya Thérèse Kapangala et pas ya Jomi Dongala pour la kosukisa na résidence na ye pe a lobby était azali disposé kala mingi te à répondre na mituna ya ba journaliste pe na couper sa pe position na ye après consultation ya ba instance nyonso ya parti MLP awa na sukisi émission na biso ya mokolo ya lelo merci na Fiston Danga o ya zeli bino ba image tout beaucoup tala lelo merci na mutu pa monter yango merveille toto merci pe na ba régisseur nyonso ya RTP pe ya CCTV merci na ba ko biso na YouTube Ndeko Flavien tokuta lobi na invité Yasika. Ma mission TV, le miroir du monde.